Biso nyonso tosabone na chaîne moko Mabia Star TV etalama mona te bato bandima Christophe Songo andima Tati Ilenda andima Angel Luwe andima Mabia Star TV chaîne qui donne la chaîne plus suivie Mabia Star TV chaîne qui donne la chaîne plus suivie. Le grand collaborateur Christophe Songo na kati ya Mabia Star TV Leve Kiko Kikonda Mbuta Papa Social Tadi Ilenda Angèle Loué la mignonne. Biso nyonso tosabone na chaîne moko Mabia Star TV etalema mona te bato bandima Mabia Star TV Nzamba ba media olingaka bagag bamis bapik na bateatre. S'abonner. Voilà, bienvenue comme ça dans votre chaîne euh, Mabia Star Télévision et surtout dans votre mission Kwangola qui est toujours présentée par moi, Dani Timanga, votre humble serviteur, garçon du 19 février, Papa Nadarvi Timanga Balobi. Aujourd'hui, Dani Timanga, autour, autour de cette beau analyse, là je profite tout d'abord de saluer comme ça mami mama Mabia Star kolo eloko depuis Londres na ba opportunité et puis na ba grâce nyonso oyo tozalaka nango na kati ya chaîne na biso. Balobi mosala ezongi sikoyo elengi, mosala ezongi ndenge nini esengaki ezala. Balobi tout autour de cette analyse, Dani Timanga va parler affaire euh, Saï Saï et Jérémie. Ba réponse nini oyo Jérémie apesaki pour que ekoma kosala ba problème boye na réseaux sociaux ou soit euh, na ba chaîne na biso ya YouTube. Avant de commencer cette émission, je ne serai pas ingrat sans pourtant saluer Bayo Yangai. Là je vois comme ça Maître Lia, ah, nakomona Maître Lia, nakomona Maître Lia, comprenez un peu, nakomona Maître Lia euh, na kati ya RM et pourquoi pas notre ingénieur euh, ah, ah, Nzambe, pardon ingénieur, ingénieur Yannick. Voilà, comprenez un peu, toza mwa direct, bandeko bazali, tokoki kolekisa émission te sans pourtant kodédicace bango. Pourquoi pas de saluer aussi comme ça Winner na kati ya RM aotalanga kaka na suka ya lisu so mpe balobi na Winner salelanga ata boye ekoma baproblème. Et pourquoi pas de saluer aussi Jérémy et Maître Tampo bazalaka wana, Maître Choboro, voilà, Maître Choboro aussi. Et là je salue comme ça Christopher Songo, mwana mobali oyo azanga eloko te na poche na Londres wana. Et pourquoi pas de voir comme ça Angèle Loué, mwana star, aza toujours star euh, na ndenge kaka oyo ezalaka bango nde bakumbamaka na kati ya chaîne awa. Tokolobela nao lisolo ya Jérémie, bapropos nini Jérémie atenaki en pleine émission mpona baene na ye Saisai et Anse Lozolo. Bandeko, quelque part toswa na obianga na bino, eza na eloko moko boye oyo ngai akomprenaka te. Biso bacongolais tozala nango, tolingaka kaka baleki bareconnaître bamikolo, mais mikolo bareconnaîtraka baleki te. Or eza na sens te, eza na sens nanu te. Lelo oyo so toke nanu euh, na banigérien, na banigérien, soki otali euh, otali banigérien koma ndenge nini bavivaka, koma vie de art na bango eza kovivre, okomona ke bapesaka mpe espace na baleki oyo bakobima sika na kati ya mosala yango. Mais soki otali na Congo, ezalaka kaka toujours badivergence moko ezalaka mwa oyo ngai boye boye boye, oyo ngai naleki boye, oyo ngai nayebi ye te parce que eh, na travailla na ye te. Est ce que vous comprenez un peu? Nga so nazwi mwa temps ya kosala analyse oyo parce que j'ai bien suivi maintenant euh, émission oyo Jérémie basalaki na Willy Kayembe. Vrai vrai, Jérémie na baquestion Willy Kayemba posaki ye, bandeko, yango nde arepondelaki. Oyo peut-être lelo tokolobela yango. Dites-moi mpe, amoto amoto mpe akosala art lelo, avandi kaka boye, amoni batuni vie moko boye sur ye, vie wana aloba mpe ayebi ye te, atako motema mabe yango ngai ayebaka te. De dire seulement que nayebi motu wana ke asalaka mpe boye, ah, wana baza baleki na biso, supposons oyo mpe babimi na temps oyo bakosala mpe fierité ya art yango, mpona kaka neti moto aloba bongo, ekozwa biso combien de temps toswala nao bandeko? To echanzaka biso na nini? Esalaka biso mabe na nini? E bandeko, mais lelo oyo Jérémie, soki otali na émission wana, on lui a posé des questions, a répondu bien. Obi que président Saï Saï aza président oyo abima ye etanke leki, ayebi président Saï Saï, mais ils ont pas eu le temps ya rejouer ensemble. Pourquoi? Parce que na groupe na bango oyo eza groupe cher na ye, groupe Simba, batikala kobenga président Saï te. Peut-être yango epermettre ye te ajouer na Saï Saï, mais du moins ayebi président Saï Saï. Et puis étant que ye aza nano artiste, akotambola makolo, tantôt amonaka président Saï Saï aleki na ye. Mais les gens critiquent ça, bato babi ate omoni ndenge mwana alobi aza na baexcès de zèle. Non, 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 excès de zèle par rapport ya nini? Oyebi, eza bato mosusu na mokili babengaka bango bamawelisa. Ah, Kofi Olomide, bamawelisa bakipaka bango te. Jérémi aboyi na ye azala mawelisa, aluka kaka te mpo ngai esama boye, il faut boyeboye te. Est ce que tokocomprendre nao bandeko? Omoni bato lokola baingénieur Yannick bavandi wana, omoni bato lokola bawiner baza pembeni wana, bayebi na bango Jérémi, artiste Jérémi bayebi, batalaka Jérémi mpe na télé, batalaka mpe Saisai, batalaka mpe Anse Lozolo. Mais bamoni ene moko boye, batuni ye sur leki na ye moko boye, arépondre ke nayebi ye te. Prenons un exemple. Oui. Abi nayebi na ngai ye te, nayebi na ngai leki wana te. Bosco, comment se fait-il bino bolingi kaka ke na tour sikoyo ya leki, il faut leki ayeba kaka, ayeba grand frère wana? Eza normal, bandeko? Eza normal? Bato lokola bablanchard Mabala, fumu ya Miyagi, ayebi artiste Saisai, ayebi artiste Jérémie. Mais quelque part lere biso moko tobimisaka eloko wana ya koloba ke etele wana nayebi ye te, ezalaka mpona koloba nini? Mpona koloba ke naza na problème na motu wana ou comment? To se comprendre no bandeko. Eloko ebomi mboka, parce que Jérémie alobi ke nayebi na nga président Saï te, totikala kokutana te, mais peut-être tomonanaka na bamatango. Omona lokola président aza, président aza mwa nini, amonaki na mosika moye mpe président apusa pembe na bango, aapproche bango eza te, parce que président aza président. Sikoyo wapi mabe mwana bato alobi? Amanke ni Saisai respect, alobi ka eloko eza normal. Eloko oyo peut-être om mosusu bato batia na motu na ndenge ya bien. Moi je ne pense pas, hein? Ndeti ata bagou oyo bayaka na Kinshasa awa, omoni lere bazala bazalaka bazala na eloko oyo ya union fait la force. Omoni que esala bango, voire même théâtre na bango na ndenge ya Congo etombwama. Oui, c'est vrai, totalaka Banigérien, omona mpe bango de quelque part, totala mpe bango. Est ce que vous comprenez un peu? Mais na Congo tozalaka na style moko, bavieux il faut baboya bapetits, mais balingi bapetits bareconnaître bango na mosala na bango. Saisai aza grand, Jérémi aza leki oyo aye na ye kala mingi te. Et puis Saisai koto alobi ke nayebi ye te. Otali mpe, otali mpe mutu lokola otali mpe grand na ye lisusu Hans Luzolo. Batuni Hans Luzolo mpona Jérémi, Hans Luzolo ayebi ye te. Mais otali réponse ya Jérémi, il s'est dit, alobi il ne pense même pas apensa te un jour que mokolo le roi Hans Luzolo akoki kose rabaisser jusqu'à tel point. Est-ce que tout se comprend? Non, étant que oza un adulte, so leki aosala eloko moko boye en inconscience, aoyeba te soki réellement oza mokolo, tu dois agir comme un adulte. Mais comment tu peux te rabaisser ndenge Jérémie alobi Hans Luzolo ase rabaisser kokoma vers même na niveau ya koleka ye? Moi je ne pense pas que ezwaka motu temps ebele. Quand on dit: est-ce que tu reconnais un petit oyo pa abimi, aosala mpe succès boye boye boye? Tu te dis: nayebi na ngai te. Tu vois, yo moko mokolo oluki premièrement mpe omanke leki respect. Leki sikoyo lere akomi komanke yo respect. Ale lokola yo oza mokolo, yaki mokolo nde ekomi koyebana mpona koloba ke ye aza mokolo. Koma yo leki okoki koloba boye to okoki kosala boye? Non, bandeko, nous tous, nous sommes à même pied d'égalité. Toswana nao bien, eh bandeko, toswana nao bien. Lelo na vie artistique, na vie artistique lelo, les artistes aiment seulement créer bapolémique oyo ezali que soki leki arépondre, ekomi osala mabe. Toloba nanu, fidèle ami internaute, na olinga nanu to s'essouffle moke, na obalancele bino image ya badire ya Jérémie na passage na ye epai ya Willy Kayembe. Et moi et vous, on doit comprendre que Jérémie n'a pas parlé quelque chose du mal. Abene eloko mabe te na kati wana, arépondre kaka na baquestion oyo batunaki ye. Et puis alobi Saisai aza patron na ye te, mpo atikala jamais kofuta ye mbongo. Tozala nao bato. Est ce que Jérémi nde asalaka na groupe Simba, so ekomi fin de mois, Saisai moto aofuta ye to eza Elombe moto aofuta ye? To banao bien, est ce que eza Elombe to eza Saisai? Alors na chaîne na bino Mabi ya Star Télévision oyo tosesaka te toujours koyebisa bino: abonnez-vous, abonnez-vous massivement, parce que vous ne manquerez pas des informations. Est-ce que vous avez bien suivi? Je pense bato baza bato ya mayele na nde baotala émission oyo, bacomprendre kaka ke badire ya leki oyo ezala mabe te. Na Congo tosouffraka na problème moko ezalaka mikolo, balingaka kondima baleki te, mais balingaka baleki bareconnaître misala na bango. Et puis omoni ke moto arépondre bien, obi: oh, Mais soki otali na passage oyo elekileki awa, otala mutu lokola Saisai a beaucoup fait, hein? Abimisi bamakankumbwa, abimisi babiloko boye. Oyo lelo tozomona mpe bandeko mosusu bakoma kojouer, kosalela idole ya gondo ndenge Saisai alakisa. Il reconnaît cela, mais en soi, soki otali na bavieux, bao reconnaître eloko wana te. Quelque part, c'est mauvais. Tozala no bato, tozala mpe na conscience pour que esala biso bien. Bravo à toi, artiste Jérémy, na badure na yo. Moi, je pas trouvé quelque part oyo omanqué Ansuluzolo, omanqué Saisai. Soki mpe omankaki neti na biso na nde tosalaka baémission na biso, biso oloba vpp, tongai toloba te. Jérémi, place wana oke mabe. Mais il a essayé de répondre seulement na baquestion bapozaki ye. Merci na bino nyonso oyo bosepelaka kolanda chaîne na biso Mabia Star Télévision et surtout votre émission Kwangola, qui est toujours présentée par moi, Dani Timanga, votre humble serviteur. Dani Timanga, mikolo azongi au four et au moulin, toujours attaque ekolala lisusu te, parce que moi, baproblème tozwaki zwaki, toréparé réparé, ezongizongi nango bien, ya bamatériel kaka ezongi nyonso bien. Merci à Mami, Maman Mabia Star, Kolo Eloko depuis Londres. Et pourquoi pas de voir comme ça Christopher Songo, moi, Mobalo Azanga Eloko te na poche. Et pourquoi pas de voir encore Maman Mimi Kasongo, Maman Titina de Londres. Et pourquoi pas de voir aussi comme ça Maman Chouchou de Londres, Naoka Calais. Je te salue. Et pourquoi pas de voir comme ça aussi Blanchard Mabala, Fumu Miyake. Je te salue seulement. Et pourquoi pas de saluer comme ça Angèle Loué, mon star, aza toujours star. Ndeka toyebisa bino, salut ezalaka moko na kati ya Londres wana, salon Air Style ya Mama Mabia Star, kolo eloko, place oyo mwasi angelaka, place mwasi azongaka kaka na bagu moko boye na bafeti oyo. Papa, yo omema mama wapi mpo babongisa ye mwa suki wana, abima lisusu nde yo olingaka wana? Salon ezalaka moko na kati ya Londres wana, salon Air Style, place mama ozala kimia, place mama akosepela, akose retrouver. Quant à moi, Dani Tumanga, je vous aime beaucoup et je vous dis aussi bye bye. Nakoka sentiment tinga so nayobaka likambo émotion na penta penta. Balobi bongo, bo s'abonner, bo s'abonner massivement na ma Bia Star TV. Oyo akos'abonner te akorater. Mpo na nini akorater? Okorater mpo okotala bathéâtre te, okotala bagagi te, okotala baémission te. Yango tolobi bo s'abonner massivement na Mabia Star TV. Soko obosani.